Peuple de Dieu, shalom, restons toujours dans la joie du Seigneur. Je vais chanter pour la gloire de mon Dieu. C'est Dieu-là qui nous donne aujourd'hui le souffle de vie, qui nous a rendus à la vie avec lui. Je chante. Motema na ngai etoni nesengo po Yesu alimbisi masumu na ngai nyonso nazalaki na se etateli ya mabe ekolo Yesu aye apesi ngai libiki o Yesu tikanga na sakola sango malamu po oyobikisi nga olongoli ngai na bombu ya mokili nanguya na yo o Yesu tikanga na loba bolamu na yo nkolo mokili eyoka ebika ozali solo nzambe utunda na nguya yozali malamu mokanda ya nzambe elobi na ngai boye oyo azali na Yesu azali na kimia azali lisusu na yongo ya nzoto te asikolami na makila ma Yesu o Yesu tikanga na sakola sango malamu Poyo bikisi nga olongoli ngai na bolili ya mokili nangwe ayo o Yesu tikanga na loba bolamu na yo nkolo mokili eyoka ebika ozali solo nzambe utonda na nguya yozali malamu esengo masi alongoli ngai na boumwe esengo nanga masi alongoli ngai na molili esengo masi alongoli ngai na kozanga esengo nanga wana esengo kolo nanga yo malamu esengo kolo nanga yo bikamwa esengo kolo nanga ikolo esengo nanga wana amen, amen, amen. Bien-aimés dans le Seigneur, aujourd'hui nous sommes dans la lettre de Jude. Nous lisons cette lettre ensemble. Nous allons découvrir qu'est-ce que notre frère bien-aimé Jude veut partager avec nous. Nous allons lire et nous allons expliquer après. Jude, serviteur de Jésus-Christ et frère de Jacques, salue ceux que Dieu a appelés, qui sont aimés de Dieu le Père et gardés pour Jésus-Christ. Que la bonté, la paix et l'amour de Dieu vous soient pleinement accordés. Mes chers amis, j'avais le vif désir de vous écrire au sujet du salut qui nous est commun. J'ai vu la nécessité de le faire maintenant afin de vous recommander de lutter pour la foi qui a été transmise une fois pour toutes à ceux qui appartiennent à Dieu. Car des hommes dont la condamnation est depuis longtemps annoncée dans l'Écriture se sont infiltrés parmi nous. Ils n'ont aucun respect pour Dieu et travertissent en débauche la grâce de Dieu, de notre Dieu, en reniant Jésus-Christ, notre seul Maître et Seigneur. Bien-aimés, cette lettre, une seule lettre, est assez longue pour que je lise toute la lettre ici. Mais ce que je vous conseillerais de lire. Vous allez lire jusqu'au dernier verset, jusqu'au 25e, 24e verset. Vous allez lire, mes bien-aimés. Vraiment, lisons la parole de Dieu calmement. Lisons la parole de Dieu suffisamment. Natangoyo, nalingi nalobela pe bandeko na biso bo baza kolanda biso na lokota oyo totangi buku oyo na lopoto bandeko bakotanga ndenge totangi ndenge ndeko na biso Jude akomeli biso lettre alingi totanga alobi akomaki yango noki noki akomi yango noki noki
po amoni na kati na libota na Nzambe bana na Nzambe ndenga komi apolele alobi ba oyo babengamaka ba oyo Nzambe alinga ba oyo bavandi penza pona Yesu Masiya ba oyo wana bonga laquelle bango bolamu ya Nzambe bolingo ya Nzambe kimia ya Nzambe ezala penza na kati na bango. Lettre oyo ndeko na biso Jude akomi alobi bien aza ndeko ya Yesu Masiya amosali na ye kasi toyebi kaza ndeko na ye penza ndeko ya Jacques bango bale bazaba ndeko ya kola biso Yesu Masiya biso tozali ba ndeko ya kolo Yesu bon bango bazali penza na kati ya ndako ya Yesu Masiya ba ndeko na ye. Akomi lettre oyo akomi na bato ya libanda te, akomi na bato ya libanda te, akomi na bato ya kati. Tango azokoma tomoni makomi na liboso akomi yango kitoko alobi ba oyo Nzambe abenga ba oyo Nzambe alinga ba oyo avandisa bango pona baza garder pona Yesu bato baka baza mise à part pona Yesu. Tomoni ekomeli na ye ezali ndenge moko ndenge ndeko na biso Paul akomaka abi c'est que Dieu a connu d'avance na beaucoup na biso ya Roma, il a connu d'avance, il a appelé, il a justifié, il les a glorifiés yango elobeli moko. Bongo tango ndeko na biso Jude azokokoma bandeko so totangi makambo eza na se abandi deja lobi na kati na biso ezali na bato mabe oyo bakoti penza furtivement bakoti base glisser bato bakoti baza banani bazali bato oyo balobi dans la condamnation et depuis longtemps annoncée dans l'écriture pe baza s'infiltrer bato oyo lelo nde tozomona ke s'infiltrer tokoyeba ke s'infiltrer na makomi oyo Jude akomi, mais Jude akomi yango ye moko te. Tango Jude akomi lettre moko kaka lettre oyo ezali komema makomi presque Bible mobimba a ramener yango a ramener na kati ya lettre na ye oyo bato oyo aza koloba dans la condamnation. La condamnation est depuis longtemps annoncée dans l'écriture. Soki tokei kota le pai to lukaki komona ndenge makambo ndeko na biso Jude akomi tokei na kati ya buku ya Yohani epai mokonzi na biso Yesu Masiya référence na biso par excellence aza koloba boye na Jean 17:12 toyebi yango bandeko tozali lettre ekomami mpona biso ba oyo aza kolobela alobi mpona salut pona lobiko na biso pona lobiko cela veut dire bo baza bazui lobiko ezali batoyo bayokani bandimeli Yesu lokola nkolo lokola mokonzi lokola mobikisi bandimi ke Yesu penza alimbisa masumu na bango pendenge buku ezali koloba alimbisi pe abosani ndazo koma alobi bino biso toyebi ke ndenge wana mais salakeba alobi salakeba ekoti na kati na biso bato oyo ndenge tozali babongwani babaloli ndenge ko comprendre ngolu oyo Nzambe apesi biso to grâce babongoli ndenge nango mpona bango lokola tolobi ke tosili koyamba Yesu apesi biso lobiko ya libela na libela le salut éternel babaloli ndenge na yango bongo Yesu aza koloba na biso déjà Yesu alobaka ye moko alobaka na tatana alobi lorsque j'étais avec eux dans le monde je les gardais en ton nom j'ai gardé ce que tu m'as donné et aucun d'eux ne s'est perdu sinon le fils de perdition afin que l'écriture fût accomplie wana mokonzi biso Yesu Kristo aza kolobango aza kolobela tata na ye tango ye na mokili amoni makambo atangisi pe amoni abia solo na mokili oyo tata musala nyonso opesaki ngai bato opesaki ngai nabombaki bango malamu nabombi bango nabateli bango na nguya maloba nao kasi oyo etangamaka akende kobunga
kaka yende akokite kofanda na kati na bateau yo pesa kingai po nini po makomi no ekokisama teko kene na Romain na buku ya Romain 9:22 wana Paul tango ayoki ayebi ke ya solo na mokili oyo ndenge ya mona osala musala ya Nzambe abia solo eza na bato ndenge mokonzi biso Yesu alobaki ezali bongo Paul ekoloba na kati ya buku ya Baroma alobi aza kolobela na kanda ya Nzambe pe na nguya ya Nzambe alobi azolobela bato Nzambe alobi azali ko supporter tout ce que loba ngo bandeko to ali ko zongela ngo po eza tango munene ezali pe tango malamu bandeko tango ezali tango to loba to continuer ko loba bandeko to yebi tango ni surtout biso na kati na mboka na biso tango na mboka na biso soki bato yebi ko situer pa inalité monoko na za ko loba comme na ngo lingala ezali na kati ya RDC DRC na Congo malamu to loba makambo oyo biso bato na lingomba pe bana na biso obaza na kati ya lingomba po mokando ezali ko s'adresser na bato oyo bayebi liloba ya Nzambe na ndenge na bango Bible za ko benga bango ba impi ndenge Judas za ko balete kotanga ba faux docteur ba lakisi ya lokuta nde bango oyo kolo Yesu aza koloba ba oyo wana baboyaki koyoka ba wana nde naza na bango te nde Paul aza koloba aza ko expliquer pour ko comprendre abi eza na bato wana Nzambe azali ko supporter bango avec une grande patience ba bengi bango ba vase de colère formé pour la perdition Yesu alobi pour la perdition c'est seulement aucun d'eux ne s'est perdu sinon les fils de perdition. Le fils de perdition, Paul alobi, Nzambe azali ko supporter bato wana avec une grande patience. Ba bengi bango ba vase de colère formé pour la perdition. Na kati 23e verset na Romains 29 wana kaka na Romains 9. Alobi pona kolakisa richesse pe gloire ya Nzambe na ba vase oyo de miséricorde que Nzambe qu'il a d'avance préparé pour la gloire. Omoni na mutu ya makambo tango Judas azokoma akaboli alobi ba oyo Nzambe abenga Nzambe alinga pe Nzambe abomba pona kolo Yesu Masia ba wana nde bango baza ko tozolo bango baza vase de miséricorde oyo Nzambe a préparé d'avance pour la gloire. Bah, il y a perdition, dans la condamnation. Hein? La condamnation était déjà préparée, la condamnation était déjà donnée. Bien longtemps, leur condamnation. Bah, condamnation, il y a beaucoup de temps. Beaucoup de Proverbe 16:4. L'Éternel a tout fait pour un but. Même les méchants pour le jour du malheur. Le jour du malheur, tout le monde l'air de Konabiso Jude Azakoloba alobi les grands jours les jours du jugement azali kotombo lango bandeko po biso toyebi mais zatango malamu toyeba lisusu esunga biso toyeba ke mokolo moko ezali tango buku ya Nzambe ezali koloba abombi alobi Nzambe asali nyoso pona tina asali nyoso ayebi tina nini asali ata mokolo ya mawa mokolo ya malheur le jour là. Alors Hébreux 10 mokomeli nango azoloba na 10e chapitre na 26e verset alobi car si nous péchons volontairement après avoir reçu la connaissance de la vérité il ne reste plus de sacrifice pour le péché. Alors biso ki lokola tozali bandeko tozali kotombola makambo yo pona biso moko biso tozali oyo Jules azakoloba to bunda abi combattre pour la foi sainte. Alors bi to bunda pona foi yango tozali ko zongela makomi oyo po yesunga biso tokota na kati na pongite tobungisa makambo to Nzambe abengaki biso te tango toali kotanga bo na bana oyo toali ko former bango pe bazali déjà ba oyo lokola to yambisi bango Yesu
bazali ba oyo nzambe abenga, nzambe alinga, pe nzambe ati bango pembeni. Malamu toyoka makambo bisoso de façon que soki moko alingi abunga to mokambi alinga kyakene ata mwana mokambi atangisa totanga papa ou bien mama totanga makambo totanga bible ndenge lobeli biso. Na 27e verset ya Hébreux 10 ezoloba tango alobi na 26e verset alobi donc car si nous péchons volontairement après avoir reçu la connaissance de la vérité, il ne reste plus de sacrifice pour le péché alobi, mais une attente terrible du jugement et l'ardeur d'un feu qui dévore les rebelles. Et comment mis clairement Bible ototanga nde komi partie à Bible comment oyo totanga ngoponi bandiko toza kotanga po malamu soki ebungaki et que tulunga toza l'entraîner na makambo mususu oyo ndenge nzambe asengi biso na yango te esunga biso nyonso esunga biso toyeba que alobi attente terrible jugement alobi jugement le grand jour un grand jour le jugement ezali les jours du malheur les jours du jugement ezali madame tobunga te yango jude asali bongo pona kosunga biso alobi nini malamu makamu oyo ndamu nga na zwa alobi tozala vigilant na bamilio ya bana na nzambe tozala vigilant mpo eza na bato baza condamné libela na libela bato wana totangi ndenge nini buku elobi toyeba buku asa akebisi biso alobi tangu yo sili koyeba batangi oyebi connaissance ya vérité bongo komi kosala na nko eza makambo ya nko omoni bandeko alobi ke base glisse na kati ya bana na nzambe bazali bato baosala makambo na nko baosala na nko pourquoi so otangi kona jide alobi botanga malamu bokomona azwi bandakisa alobi ndakisa ya liboso tozongi sikoyo neti na buku ya ancien testament na exode 32 à partir ya 9 tina 10 bazali kolobela sur révolte to rébellion ya bana Israël alobi Nzambe a constaté que ce peuple c'est un peuple rebelle. Abi ma colère s'enflammera contre eux et je les exterminerai. Et oh makambo sala mangwa tango basala kabongo na tango ya kala Jude ali ko rappeler ngo bisoponi poto ebaki nzambe wazaka nzambe wa nzambe atonda bolingo nzambe atonda mawa nzambe atonda na nyoso alobi tango bango ba exagérer abi c'est un peuple rebelle abi ma colère s'enflammera contre eux et je les exterminerai toyebi yango na bana ya Israël na kati ya désert yango Jude aza ko renvoyer biso lettre moko matini biso na buku mobimba ya Bible toke na nombre 12 azali kolobela Miriam na Aaron tango ba kritikaki Moïse tango balaki mwasi ya étrangère alobi l'Éternel s'est mis en colère et se retira. Myriam fut frappée de la lèpre pendant 7 jours. Donc, à ça qu'on tangue la biso bandeko, Jude alinga rappelé biso boni nzambe atonda bolingo, nzambe atonda na mawa, nzambe atonda na nyoso. Tango yo komi ko sala na nko. Alors si volontairement tu fais sciemment aussi au lieu de vérité à manobanaye. Après si biso toka na buku akala na nombre 16 na nombre 12 Miriam et Aaron, nombre 16 1 37. Azo biso révolte à Corée. Na révolte à Corée comme ni yaki. Alors bi nzambe asali makamoko extraordinaire. Tango bango batie tembe na Moïse la terre s'ouvrit et les engloutit eux. Bango nyoso na Corée, na batune Daton, na batune Abiram. Et les 250 hommes qui se présentaient et qui présentaient l'encens devant Dieu, avec tout ce qui leur appartenait, ils descendirent vivants dans le séjour du mort. Azotangi la biso yango pona kolakisa nzambe na biso oyo oya bengi biso oya lingi biso mingi oya lakisi biso nzela alobi na nzela mwana Yesu Masiya tobiki sami kilo ya masumu
bowumbu ya masumu alongoli yango pe abosani sikoyo bango babalola lokola nzambe abosani ale bakomi kosala na nko babaloli ngolu na ye balongoli sali oyo nzambe apesi biso. Exemple ya mibale aza kotiela biso na baangelu ya nzambe oyo nzambe apesaki bango demeure, apesa bango position, baza na fonction ya kosala, baza supérieur na bato. Abime baangelu batiki bisika nzambe atiaki bango baye kobungisa dignité na bango. Babungisa yango mponi baye kobala bana na bato ana mokili basaki acte ya rébellion. Na troisième ya kopesa biso masolo ya Sodome na Gomorre. Ya ba ange ezali na Job 1. Job 1:6, Job 2:1, Genèse 6:1. Tala ndenge aza ko renvoyer biso lettre moko mais oko parcourir Bible mobimba. Ezali ko rappeler ndeko nanga tangu susu makambo oyo. Tangu susu tobosanaki. Kasi nzambe lingi lelonga na telema na loba ponga na monga bitena ko vande na ngai moko te na loba bandeko nanga bayoka oyo ezali tango munene tango makambo tango oyo toza kotala oyo ezali message munene ya nzambe bandeko tokozongela sutu likambaka liwa message toyeba bien toyeba mais avant okende liwango mana muteba makambo oyo toyeba ke epai toza kokende un jour ezali un grand jour ezali jour ya jugement yali le jour du malheur yali mana mutoyeba bandeko po tango nzambe bengi sutu sala musala punda te. Exemple, la mission ali kopesa Sodome na Gomorre na Genèse 19. Na Genèse 19, to yebi yango ndenge perversion sexuelle, ndenge baza ko sala makambo ndenge balingi, ndenge leloyo, tango Juda za koloba bi ba koti na kati na biso, yango toza komona baza ko sala makambo oyo, oyo ezali ko yo muto sala molimo nzambe ekokamwisa yo. Alobi malamu to bunda pour la pureté de la foi. To bunda pour la pureté à foi. Makamuji da komeli biso angoyo. Toki ko tika nzela te par rapport à bateau, baza déjà condamné, baza lokola ba nyoka, baza lokola miyibi na kati na biso, baza ko se servir na kati ya hypocrisie na séduction. To na te bandeko. Lettre Juda komeli biso ezali pona ko kebisa biso ya solo. Tosili akozwa bolimbisi ya masumu na kati ya salut ya libera na libera. Tosili akozwa kasi tokende te na kati ya lokuta ya bato azali kobalola ngolu ya nzambe na ndenge bango balingeli. Tokende ndenge wana te. Ndeko na ngai oyo nga natangaki yango wana nayebi te soki yo otangaki omoni ndenge nini kasi na suki sans kosala commentaire na lingi kaka toyeba ke Juda komeli biso lettre mais lettre ezali komema biso na kati ya Bible mobimba toyuti ko énumérer totangi Ancien Testament totangi Nouveau Testament totangi passage mususu oyo nga na relever te mais yo yebi toyebi yango bon asa ko pesa biso toli alobi to continuer toujours biso ko bossa na te mate ya nzamba pesi biso na nzela ba sali na ye ba lekaki liboso na biso otali ko benga ba apostole to bossa na te maloba ya nzambe musala Yesu aki ko sala na kati ya mokilio to s'édifier biso na kati na foi to bossa na yango te ko bondela tango nyonso bandeko na nguya bandeko bandeko na kati na nkolo Yesu to bondela na nzela ya molimo santu to fanda na kati na kolingana tozala na toujours ko kanisa bandeko oyo ba koti na kati na tembe to bosa na bango te to bikisa ba baza ko beba baza ko bunga pe to kima corruption na ba sens na ngonyos corruption na ba sens na ngonyos soko moni ndeko ozo sentir que makamaza ko sala eza na nzela ya musala eza na nzela ata na kati na mangomba oza komona ndeko makambo za kosala azali kotanga buku ya nzambe menzela aza komemela eza yango te eza kokumba oza mona ke maloba za koloba ezali corrompu ba acte aza koposer ezali corrompu ba façon d'être ezali corrompu alobi mala kokima ndeko wana omeki koloba na azoyoka te zala mosika na ye po akoentraîne yo akocontamine yo ndeko na biso Jude mukanda na ye moko ya koma
etindi biso na kati ya Bible mabandeko na ngai. Na tango toza nango. Na tango toza nango. Eza tango makasi ba na Nzambe. Asali na Nzambe. Libota na Nzambe. Tina bandako na biso. Po kokamba ya solo ezali obandi na ndako na yo. Tioke ko se édifier. O édifier ndeko. Oke ko édifier biblique monene. Otelemi oza koloba. Makambo yango yango. Tango toali koloba bongo toyeba. Toza na mokili oyo. Beaucoup ya Nzambe elakisi biso. Bien. Moto moko loba te ayokaki te. Nde tango yango yango. Oyo nga par na nga nazwi na kabola yango. Po ndeko. Soki esalaki lokola olingaki ozala lokola mwa sali lokola kobunga ndenge kota. Tanga makambo Juda alobi zonga otana ndenge Nzambe asalaka. Nzambe asalaka kaka ndenge wana. Ndenge akomi ndenge asalaka. Alobi mokolo moko ezali oyo moto nyonso akoleka liboso na ye. Mokolo monene, mokolo ya pasi, to mokolo ya sengo, na bo bayebi makomi ya Nzambe. Mokolo ya mawa, na bo bazondima te. Mosala na biso ezali ko continuer koloba. Koloba pe na kati na biso basali na Nzambe ya mabe bakoti. Makambo ebele toza koyoka. Toza koyoka makambo ebele na kati na se ya moyo. Oyo babengi mosala na Nzambe me makambo aza kosala ezali kokokana te. Bande kotango yango yango. Soki ndeko moko waza pembeni na yo. Omoni ka osala makambo. Bilobela ye. Kamata buko pesa ya tanga. Loba letana Nzambe ozosalela wana. Aza Nzambe tanenge aloba. Maloba ne yango. Akosala exception na yo te. Po asala exception te. Libota na Israël tanenga salaka bango. Tala ndenge sala. Alobi basakana kana ete. Oyo moto akokona nde akobuka. Nde makambo Juda pese biso mba akomi yango mbangu po alobi makambo mabe ekoti. Bongo bino bona la te. Bozala vigilant. Donc vigilance na biso yango kosakola koloba pe kosenga na Nzambe. Kolo ndenge tozabo. Tika na ngoya molimo sato obatela, obomba, osunga, osala ke to bosana te maloba toza koloba biso moko tosalela. Tobika, libote ebika, libote moneno pesa biso mosala to kosana mokili babika. Talatina lelo bandeko. On a tellement sous na za koloba, hein, que notre Dieu au nom de son fils Jésus-Christ nous vienne en aide. Il viendra en aide au travers de ses paroles. Ce qu'il nous a donné aujourd'hui, c'est ça. Il dit, nous devons lire, nous devons rester dedans. Nous devons continuer la lecture, nous devons combattre pour la foi. On doit combattre pour la foi, puisqu'il y a des gens, hein, des infiltrés qui se sont glissés. Ils se sont glissés au milieu de nous. Ce que nous devons faire, c'est de rentrer dans la lecture de la parole de Dieu continuellement. Vérifier les Écritures. C'est seulement la parole de Dieu qui peut nous fortifier, qui peut nous encadrer, qui peut nous orienter et qui nous donne la joie, comme j'ai commencé, la joie du Seigneur. Nous devons rester dans la joie du Seigneur grâce à la lecture de sa parole. Que le Seigneur vous bénisse, bien-aimés dans le Seigneur. Que le Seigneur vous bénisse. Que le Seigneur vous bénisse. Au nom de Jésus-Christ. Amen.